Bonjour, bana à Washington, bana aux États-Unis. Ah, vous allez sous président Mbakoyokonda, mon fini que à Washington. Oui, que Kokoswa ne tombera jamais. Alors, Naël est sous le lot pour na tina na ko pe sa bino invitation pour na manifestation oyo ko sala ma samedi oyo na lobi bien samedi oyo na Washington. Boya et Bélé, to kwa tina ko clôturer sama. Monisco toko tana tangu ya hiver tangu ya malili. Alors tantôt zo ya tuna kumisa nzambe kuyembe laye ba nzembo pi kupina nzambe mukwa kutala pe akubatla bisa na hiver imungi ba hiver ba neje kuya kwa muna mutu akupatine akweye me tangu yo kumisa ki nzambu klotre ki sama na una nemu kwe lengi nzambe mukwa kusepele la yo for nzambe mukwa kuproteje yo kuna hiver za kuya pe boko yebi nenge zaleli. Alors, tout ça pour inviter Binon, samedi, oyo, le 26 septembre 2015, dès qu'on a pu David Ngimbi, na mama Tina, bazali qu'organiser journée ya worship et praise. Donc, journée ya kouya, ka koukoumi san zambé. Donc, ozo koumi san zambé, ozo tonda, est-ce que moi, kamounde les akouna, au lié moi mouke eh au sapé au kumi sans zambé donc zambé mouka zo et ça les plaisirs et ça la zambé ba content mon ba content donc zambé aux la content à mon ke yo mwana na ye aux anti na na ko ko adorer ko louer ye. Alors ezali le 26 septembre donc samedi au yezoya samedi yezoya à partir ya 19h et sika et ko na Highland Community College na building 7. Alors ko zangate bao basala ka tika eto kwati na ko senga time off o senga eto kwati na ko za disposer na mkolo wana pondege mabina oyo eko yemba mabe mabina oyo eko binama ipinde ba ba ko yemba eko za som na invitation de ko David a invité nde ko na biso Eric Mukebo. Eric Mukebo akozala wana pona tina ko adore Boko tina ko ya ebele pona tina kwa kumisa nzambe Eric Mukebo. Eko zala ndi ye moko te Eric Mukebo. Toko zala pina ndi kuna pso Jidit Matabisi. Ha, webi ba vwa na ho ya buwa kaka. Dako kwa tina ko zanga te pona tina kwa kumisa nzambe na mama Jidit Matabisi. Donke eko zala opesi mbwa, mbwa boye. Siko yo tangu ni mbwa boy oko pesa siko nyao te opesi nyao poye pe azwa me nyao lo bingai kutu makambwana na kokota ngote po louange ko salam kolwana oya ko zanga yebo ko italien et puis tout ça bien avait invité mususu Donald Reni. Est-ce que si bon na Donald Reni bo kwatina ko yebo ka ndinga yembe la kankolo ndinga beta ka muziki pona lokumu na nzambe. Et puis tout ce qui est Donald Reni, tout ça, c'est na Daniel Ouedraogo. Yo kakombo. À partir de Kombo, il y a donc musique qui est bête à ma. Et que ça a été moko, yo moko lobi que non. En tout cas, et ça son. Moko da, nazo yemba na raison zambe, nazo bina na raison zambe, ngape naza ko invite bino na raison zambe. En tout cas, voilà la lelo na yemba ka bien, mais voilà ke za ko beba po anene, po na ane singo. Meta na na kanda, voa ndege nini wana. Me ba ange ba kama ka voa ima ki toko, donc voa lelo voa e baby po na ane singo. Ete sambyo yo, to kumi san zambe. Tokatina koya ebele tozangate tozangate ba papa mama bande ko bana Washington tokwa natina koya ko soutenir œuvre ya Nzambe onde ko na biso David Ngimbi azali ko organiser pon na biso bana Washington me bino pe bana Oregon se bino bo katina koya pona ku misa Nzambe bo katina koya bo tra distance te pamba te Nzambe ye moko azali Nzambe malamu yenda azali ko pouvoir donc pa na Nzambe distance salite. Nga moko président ya communauté tant na kubina nemo boyebi tant na kubana ko filmer et sengwane ya kana bwa ka kamera alors tsuki yozo ko zela ba image na Facebook o ko risko bora image te pa bate na ko bwa ka kamera et puis yo ko mona o ko zo image wana te po tant ba beta ka musique na zo beta su solo base bandi ko beta et puis tant président ningisa lo colonel à gauche.
Paradis qui s'en à gauche, n'a pas séraphin, n'a pas chéribé, baka mwaka. Baka mwaka. Abi, eh, dans so et za souka na danse. Mais n'a pas bien mingi te face à l'engate, pas de zoanga ba film, ba n'a côté ka image wana, monique ko zalandege mousso, alors bande com, et za sérieux. Tokatina ko ya samedi oyo ponatina na ko soutenir œuvre ya Nzambe. Tokatina ko ya ebele benga bande ko mususu pesa bango ba invitation ba ba zangi moyen de transport mais ka ko benga ba na transport pour tokatina ko ya ko zoyo o ezali kam na Nzambe. Ozoka nga nazo nazo ko inviter bino pe na raison ba ba tozo bina na raison Nzambe tozo yemba na raison Nzambe mais nga siko na ko inviter bino na raison bokatina na ko ya et belé surtout. Oui bien le comme sous na lingaki na kwatina ko souligner ndeko David Ngimbi azalé ndeko moko owa a impressionné nga mingi awa na été à Washington. Alain ndeko ko mona jamais dans la problème na mutu. Azali mutu moko ozo mona za gentil na mutu nyoso. Pe azali mutu moko ya ko mikiti sa makase. Na ko pesa témoignage pon na ye na ba mariage mingi to salisa na été à Washington. Au moins même à ta muta bengi siete a pesi a ta invitation te makoya ko senga ke na lingi na kwatina ko manze po na ba marié. Alors mutu ya motema malamu ndengwana esenga to kwatina ko soutenir ye to kwatina ko zala na ye ensemble mutu ya motema malamu bo jamais nga président ko linga ke de Texas so kalinga ke de Texas na ko lela na ko kangana bi non yo ko ke de Texas te yo zali bato e biso na Washington to sa ko luka. Alors, il y a un autre qui est bino, bande ko nyonso, to kwa tina ko soutenir ndeko na biso David, to kwa tina ko sala po ete événement ya samedi oyo e kwa tina ko resia. Ndeko Dan na mariage na yo na Gracia, nga na za témoin ndeko David asenga ke ako ebete la musique ayemba. Alors, ko décevoir ndeko Ngimbi te, hein mama Grace. Yo na benga ko la grâce donc tout est grâce ko zanga te lo kape ba to ba ko tsana ko ya na manifestation ya samedi igi ko tambula na Leticia ko tambula na oloba nini nga mo yaya na za témoin de ko David ayaki asenga beta pona mariage nayo et c'est tout soutenir de ko na biso hein Dorcas yo za na kaja Canada sala tout ou bien délégué batou na compte na wakati na koya et puis tant que délégué batou yebisa ngamba yebisanga ke non nga na zali délégation ya Dorcas ndeko David a équipé pona sanga pona koyemba pona yo malgré daina no kutimie bongo sko religieux ko za ndege nini. Alors na seng na bande ko nyonso to kwati na ko soutenir ndeko David ko zanga te vira tonda hein batonda boko tina ko sale bele pona manifestation oyo ya ndeko na biso David ndeko Francine boko tina ko zanga te ndeko Jacques hein mama mi hein bendele ko ya te bino na evrete kuna boko tina ko kita po ete makabe ko tsa docteur Kabuya na sepela ke na monyo te ki mama na mwana lelo samedi na makambu ya ndeko dodo alors na ko sepela lisusu ko tinda lisusu pona samedi bwana ezali louange to kokumisa Nzambe na ko senga na bino nyonso mu nyonso aye ko la katija ndenge ya bina na likolo ya gauche likolo ya mama pona kokumisa Seigneur ah ah la loba mingi te pa mate soki na lobi mingi o president lobaki mais na va nese mo mona ko seka. Na wase la pona na kandate na ane sengu. Esengu izadini o nazaru.